Oh, tobimi boye nzambe. Non, c'est bon. Oh, c'est toi, maman. Chou, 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 chou. C'est moi, il y avait la Christelle maman de Fernandez. soldat. La tiola. La tiola. Te Ye na biasa comprendre que ya Ange azali awa. Bino ti bopesani bagrese nga. Elle, c'est la maman des soldats. C'est clair au Miki minene je je je. Ye se couleur eza te bokoyura na tso. Bon, bon, excusez nga na elobeli. Non, ba elobeli ba sitoche, mais là je suis classe. Hein. Ah, mais ça ne concorde pas. Ouais, je sais moi. Non, mais Dundee. Oh, la, la femme de Eka wana. Ebeba kaka. Mes amours, Carine moto abengi bango bongo hein? Abengi bango mes amours, akomi yango na Facebook na ye. Ah, Mida, yo kokosala bongo? Bon, Facebook kutu oza nango te. Ebongo soki tokei sikoyo? Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Saint Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, Mida est-ce oyo azoloba mingi oyoyo aza na ba sardine ebele akolia bango na kwanga ye penza akoka kosala boye sikoyo kutu inutile asala po akoloba o oh, toza na confinement akoloba o oh, Carine a respecte confinement te tala kutu alati masque te problème eza te mais Mida okoki kosala ngo meme na février oyo ezoya meme na bonne année Mida na bonne année soki oza mpenza Taylor eh? Na bato oyo kutu baza na bango Taylor te na bonne année bakofilme bakobina bakobwaka image bato nyonso presque me yo sikoyo Mida ah Mida omelaka mpenza soya omona Carine boye engambe mwasi mbebo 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 evanda bon yo moko oyokia alobi mobali na ye père ya bana elakisi père ya mbebo mbebo ya Carine eya na père nango bon komitungisa te totindelo foto oyebi ye meme na video oyebi na ndenge abinaka ndenge oza wana kutu na tous les deux telefone na yo akokoma nango 3 bon na 3 telefone ba video etondi kuna eza kaka ya Carine na Eka elengi eh? Ah elengi Mida omonanaka te na biso ba papa robot tozomonana nasalaki direct lobi wana omonaki nga nakosala so direct mosusu mpo mona nga nakokota kaka pendant 4 minutes 3 minutes ou 2 minutes mpo monaki nga namonanaka ah Mida Mida na 2022 nakotindelo mpe video mosusu wana nakozala na boxer wana nakotia yango direct te nakotindela yo na phone Mida yo ozofinga susu te eh? Ozofinga nga nde papa robot nazofinga te nazobengo Mida nazoloba mpe oyo ozali sans taille mpe bololo soki oza na taille taylor na elengi kolakisa no elengi te mpo ngai nakogute na ngai yo te lakisaka taylor na yo. Mpo Carine Mokonzi avec ses amoureux balakisi beauté na bango. Carine Mokonzi abendi beauté engamba mwasi ba les amoureux na ye oyo baza ensemble bango tu wana mpe ba vrai chéri ba vrai bebe on dirait nakutana na bango bazokita na golf ou bien polo moko boye ya, ya noir ou bien couleur moko foncé mais noir moko boye ah baza ba vrai bebe meme na misu namona bango ba vrai bebe ah mida ba oyo nde ba taylor ba taylor ya kombono te ba taylor ya tai baza na ba taille bango nyonso wana mpe baza na ba mbebo o oh, mbebo mbebo mida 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 nani babengo mida chou problème eza te mida chou chou baliaka yango toujours na mwamba Mais Carine aza mokonzi aza chou te baliaki na mwamba te père eka aliaki sans ankoro sans mama kita mata sans papa kimisa mama sans papa kotisa mama na sa mbetu sans mama aliaka ye na eloko te soki aliaki na eloko te pourquoi kobakisa mwamba Mais bino ba mida chou mwamba laura chou mwamba kapa chou baliaki na mwamba me moto mpe akoya na mwamba aza te ah ngai ba chou eh boza na problème eh? ah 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 Nkolo. Murachou na mura pe baliaki na mwamba. He nkolo. Bon, kuna eza likambo ya furada te. Ben furada. Mida, ozomona ngai nazofinga te, nazoloba makambo eza juste. Ben furada oyo nalobi na mura eza pe injure te. Inutile tobalola ye totala ye moko alakisa biso moto atobolaka yango donc fourrar kotobola kombo na yango ya fourrar sikoyo soki efungwama bien kaka babenga yango ben fourrada eza injure te au contraire ezali griffe bongo yo mida mida ah yo gout na yo basi mais po ozwa pe mwasi alinga yo ah ntango mosusu ba mère wana babengaka pa na yo ah nkolo lokola ba mère wana baza na désespoir yango wana bakoya pa na yo boye bosepela na bambebo na bango te mpo yo otalaka ya bajeune ya bamere wana mpe yaka kitoko ti Ntango bakoli bongo, mbebo mpe ezokola. Eza kaka neti vin. Vin ntango ezowumela, ezokoma kitoko. Ba mère wana mpe ndenge bakubi, mbebo mpe ekubi na ndenge ya bien ntango okolia yango oyoka elengi. Mida, meka kaka, meka. Nga na meka na place no te. Yo meka, yo moto ozolela ba mbebo. Nga sikoyo eloko nazotala kaka la baronne ndenge azoka elengi ah la baronne te mwana mwasi oyo joie de vivre te na mokili en tout cas fo yoka yango elengi mabe na malamu fo ozalaka na esengo ata oleli fo ozalaka toujours na esengo te mpo soki otali baninga mosusu ntango bayaki awa na France na foyer ntango apakoli produit asombi bilamba na primate akangisi bafoto asali Facebook me ntango kaka amibeleli aza Taylor mbala moko likambo eyela ye ye moko kaka ayebi yango bon nga mpe nayebi. Mais lokola ye nanu abimi te, moyen naloba ngo mobimba eza te. Banda likambo wana eyela ye, alors ye na photo ennemi, ye na video ennemi, ye na mokili na bato ennemi. Nga papa robot nabimaka, nga papa robot nakendeke Deutschland, nazalaka na Frankfurt, nazalaka na Manei, nazalaka na Köln, nazalaka na Aachen, nakendeke Belgique, natambulaka na ndenge ya kosakana te. Mikolo c'est vrai natambolaki te mpo na maladi oyo na ba confinement makambo tout, mais sikoyo nazwi ba vaccin mangwele mibale, ata nalobi na nga te, bino moko boyebi papa robot akofete bonane na ndako te. Bongo sikoyo mida, bon mida nga nakozala na image, la baronne akozala nango eboke. Bon ye kutu image azala nango azala nango te, mais nani na internet oyo aleki Carine Mokonzi na ba image? Aza te. Amida mwana mwasi oyo akoniokwama 3000 4000 euros, c'est difficile koloba te que c'est quoi. Ah mama, sombela yango kaka kwange olia yo ba sardine. Ah mida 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 chou, baliaka ye na mwamba ye moko mama ba sardine e kobange. Oh, tobimi boye nzambe, non c'est bon. Oh, c'est toi maman chou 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 chou. C'est moi ya bela maman de soldat. La tiola. La tiola. Ye na biasa comprendre que ya Ange azali awa. Bino bopesani ba griffe nga. Elle, c'est la maman des soldats. Et puis, au Miki mine ne ne je je je. Laisse couleur eza te bokoyura na tso. Bon, bo excusez nga na elobeli, na oloba na elobeli ba sitoche, mais là je suis classe. Hein. Ah, mais ça ne concorde pas, ouais, je sais moi. Non, mais dingue. Oh, la, la femme de Eka, wana. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai babosi bazali eh babosi bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.